congodialogue.com. Wapi bolingo, Francine Ngembe, wapi bolingo? www Congo Masolo, Congo kosolola.com. Kitoko, kitoko, kitoko. Bobi Ronaldino, le king is back. Bolandaka mingimingi Congo Dialogue, Francine Ngembe, mission na bino ya kitoko pelenge. www.congodialogue. Bienvenue dans congodialogue.com, site na bino bolingaka ya bandeko nyonso baza na poto, partout na kati ya monde et puis na Kinshasa. Émission na bino yango oyo, analyse. Analyse veut dire tolobelaka nyonso oyo eza actualité, oyo nyonso ezoleka na kati ya mboka. Tolobi na moto mabe te, mais toza kobongisa mpo ya mike mike oyo ya mabe, toyeba ndenge nini ya koaligner yango. Nakobosana te koremercier le patron de ce site oyo babengi na nkombo ya Francine Ngembe et pourquoi pas Trésor de King. Balobi masolo kitoko, mosala malamu oyo kaka biso tolingaka, yango nde tozosala mpo na bino, mpo oyo nyonso bino bolobaka, yango nde tokosala. Mabe, malamu, nyonso tokobongisa. Lelo toyambeli bino lisusu kaka na kati ya plateau oyo, balobi Eric Bokula aloba na tembe et puis ye akontinuaka kaka koloba na tembe. Eric, bonjour. Bonjour Paul Star, bonjour et puis bonjour na ba téléspectateurs nyonso, ba internautes nyonso ya site congodialogue.com. Eric, analyse. Analyse veut dire, balobi analyse ya lelo, ndeko moko akomeli biso, félicitation, parce que olandaka biso, ozokomela biso mpe toujours. Alobi na ngai ke pourquoi tozoloba kaka maloba oyo bango bazozala déjà informé, donc bamessage oyo bango bazozalaka informé. Eric, meka koexpliquer biso analyse, meka koexpliquer bango analyse veut dire quoi, analyse eza nini, pourquoi tozoloba sur analyse. Non, écoutez, okozala informé sur quelque chose. Omoni eloko tolandaka, biso nyonso tolandaka bainformation. Bakoloba eloko moko na bainformation que voilà, peut-être Kabila ayaki, akutani na Denis Sassou Nguesso. Information wana motu nyonso ayebi, mais qu'est-ce qu'on fait dans l'analyse? Tozo décortiquer eloko, rencontre wana, basololi nini? Parce que par exemple, soki tome tomonaki défilé ya baprésident awa, bayaki oyo aye, oyo aye, mais bango nyonso oyo babengaka communiqué commun to conjoint, c'est-à-dire basilisi, bapesaka communiqué moko. Communiqué wana balobaka les dessous ya kati te, balobaka kaka voilà, président tel s'est rencontré président tel, c'était pour coopération pays entre pays, balobaka kaka bongo. Mais analyse, c'est-à-dire quoi? Tozokundola oyo eza na se, oyo balobi te. On prend cette information là, mais on décortique, tolobi oyo bango balobaki te, toanalyse eloko nini ekosalema, pourquoi président oyo aye kaka na temps wana, pourquoi président oyo na ntango bavandi, avandaki boye, avandi boye, pourquoi président oyo ayaki azalaki na un tel, un tel, un tel, oyo azala na un tel, un tel, un tel. Omoni? Non, c'est ça l'analyse. Donc eza teke tozolobela makambo bango bayebi déjà, bayebi information wana, mais bayebi le dessous de la carte te. Et surtout que c'est de la politique. En politique, ce qui se dit, ce n'est pas ce qui se fait. Omoni, oyo tomonaka na misu boye na politique, ce n'est pas ce qui se passe, se fait en réalité. La politique, réalité ezalaka makambo mosusu, parce que biso tozokundola nde oyo ase wana, tozobatisa yango likolo. C'est ce qu'on fait. Ndeko Michel Owanga, le métropole na kati ya France, olandi analyse ndenge ndeko Erik ameki koexpliquer biso. Charles Pongombo na kati ya Afrique du Sud, ocomprendre ke bobengaki nga trop, bakarine mame, bamado ya kake bofaire, bolobisi biso non, ndeko Erik azoloba mingi, mais ameka mpe koexpliquer biso analyse eza nini. Analyse toujours, balobi émission oyo, ndeko nyonso oyo aza na kati ya chaîne YouTube, beta kaka www Congo Dialogue TV, okomona biso na Facebook en même temps et puis na YouTube, na nini, na ba Twitter, na banini na biso nyonso, okomona biso toza koapparaître, parce que tozoya kaka malembe malembe malembe. Francine Ngembe toujours na pointe. Ndeko Eric Bokula, analyse toujours. Bakangi ndeko Eliezer, affaire ndeko Eliezer, omoni yango ndenge nini? Voilà, merci. Ndeko Eliezer, c'est un confrère journaliste. Ndeko, un confrère na yo, parce que vous êtes journaliste, confrère na nga, parce que naza journaliste. C'est un journaliste engagé. D'abord, on a déjà ba soutien na biso que Journaliste engagé pa nani? Non, journaliste engagé, ça signifie dans le sens que sont des journalistes oyo ba s'engager na lutte moko boye. Omoni? C'est un journaliste indépendant, aza na maison na ye moko, mais c'est un journaliste engagé, babengaka journaliste engagé. Kasi baengagé quelque part, yango wana. Non, epermettre te. Merci mpona baquestion ezotuna, parce que ezofongola mpe batéléspectateur, c'est-à-dire bato baolanda biso miso, bazocomprendre qu'est-ce qu'on veut dire par journaliste engagé. Je suis engagé dans une lutte, voilà, c'est ça un peu. Eloko ngai na ndima na ngai, risque ya mosala oyo, yango moni na mipesa mpona peuple congolais oyo baza na Poto, baza Paris, baza partout. Donc je me suis engagé na mosala oyo, donc eza na sens wana. Voilà, c'est vraiment ça. Alors, qu'est-ce qui s'est passé en fait? Likambo ndeko Lézer, kaka nde ndeko auti olobaki, tozoloba makambo balobi te. Non, tozoexpliquer bango ce qui s'est passé, ce qui elobami na oyo elobami te. Ce qui s'est passé, c'est que Ngoyi Kasanji asengi, ye nde moto amemi Eliezer na justice. Pourquoi? Parce que alobi que ndeko Eliezer, en pleine émission ya ndeko Eliezer, invité na ye moko asalaki bapropos babengi propos calomnieux oyo ye Ngoyi Kasanji na bureau na ye. Ngoyi Kasanji, gouverneur ya province ya Kasai Oriental, Kasai Oriental, c'est ça, Kasai Oriental, yango Kasai Central. Est-ce que soki, ndeko Eric, est-ce que soki bafundi yo na justice, eza obligatoirement bakanga yo sans bapreuve? Non, nazokende malemi malemi, tozokende malemi, tozokende. Donc voilà, nazobanda nano na problème eza wapi. Gouverneur Ngoyi Kasanji amemi ndeko Eliezer na justice parce que alobi invité ne aprononçaki bapropos moko calomnieux à son égard na émission ya ndeko Eliezer. Et puis ndeko Eliezer ye moko na kati ya émission abakisaki ya ye propos calomnieux wana. Nini? Ndeko wana, invité ya ndeko Eliezer, alobaki que il y a un monsieur, son nom m'échappe, oyo azalaki na diamant, il était en possession ya diamant ya 35 carats. Diamant wana, c'est comme si Ngoyi Kasanji azalaki na posa abotole diamant wana, alanda ye ntina aéroport, enleva ndeko wana. Elelo tozoloba, ndeko wana akufa déjà, akufi déjà. Alors ndeko wana a accusé Ngoyi Kasanji ke, invité ya ndeko Eliezer, hein, alobi ke Ngoyi Kasanji moto aza responsable ya liwa ya mutu wana, enlèvement ya mutu wana. Wana eza côté invité. Côté ya ndeko Eliezer, balobi ke ndeko Eliezer s'attaquaki na Ngoyi Kasanji, alobi que voilà, il passe plus de temps à Kinshasa que na province na ye kuna, aza awa kozwakazwaka bana bato. Voilà eloko bango officiellement bafongoli, bamemi ndeko Eliezer na justice, eza yango wana. Est ce que bakati déjà procès yango? Non, bakati procès te. Sikoyo nazokende na niveau ya procès déjà. Problème sikoyo eza boye, otuni ngai question: est ce que soki bakangi mutu, soki mutu aza na Soki bainterpelle mutu, est ce que faut bakanga ye mbala moko? Problème soki eza na bandeko, il faut bolanda eloko bien. Il y a différence entre interpellation et arrestation. To bazo interpeller yo, c'est-à-dire que baconvoqué yo peut-être na justice, bapesi yo convocation, demande de comparution, elo mwa omoni mwa babiloko ya bongo, c'est-à-dire que baye babengisi yo et pas justice qu'il faut kutana na justice, baye bapesi yo lettre. Mais arrestation eza différence. Arrestation ezaki bazwi mutu, bamemi ye mbala moko liboso ya justice, omoni. Alors bakangaka mutu na trois cas kaka. Bakangaka mutu soki eza ka flagrance, c'est-à-dire eloko esalemi awa, obeti masasi awa, omoni, bakangi yo. Bakangaka mutu soki bapreuve eza déjà établi, comprendre, bapreuve eza wana déjà, c'est-à-dire infraction eza déjà établi, comprendre. Et bakangaka mutu soki eza na risque kokokima, omoni. Par exemple, oza yo ndenge oza na boye, tomona on dirait badocument no on dirait, ou bien tomona nde soki baye baconvoqué yo, soki baye bayebisi yo ke justice eza na mposa na kokima, nde bakangaka mutu mbala moko. Alors ndeko Eliezer, c'est un monsieur respectable, c'est un journaliste oyo bato nyonso bayebi, c'est un journaliste. D'abord, c'est un métier noble, le journalisme, c'est un métier noble. Quand il y a un délit oto mutu moko amoni ke aza lésé dans l'exercice ya mosala ya ndeko Eliezer qui est le journalisme, bakoya jamais koarrêter ndeko Eliezer, il faut bainterpeller ye, omoni. La moindre des choses, c'est ça, c'est-à-dire qu'on te demande de comparaître quelque part à la justice, que non, voilà, yaka o se présenter pas peut-être officier ya police judiciaire, moi eloko moko bongo, pas OPJ moko boye, ozala entendu, bayoka yo, pas que ba arrêter yo, c'est-à-dire ba tia yo ba détenir yo, ba tia en détention. Voilà, donc différence yango wana déjà. Erreur ya liboso eza yango wana, bainterpeller ndeko Eliezer te, baarrêté, alors que c'est un monsieur aza na babien na ye awa, il est bien connu ici. Et na ba trois cas nyonso oyo nayebisi bino, expliqué bino, place moko te toomona pourquoi bakoarrêté, parce que ndeko Eliezer eya na risque moko te akokima mpona likambo wana, akoya volontairement sans laisser. Ndeko Eliezer ndenge aza na risque moko te que c'est-à-dire que infraction eza na avéré te, parce que tuni: est-ce qu'il y a des preuves? C'est-à-dire que mutu asali accusation na ye, mutu asali plainte na ye, mais ce n'est pas établi que infraction eza, il faut babenga mpe partie mosusu. C'est ça tout justement même. Ndeko wana asalaki plainte kaka epai ya ndeko Eliezer na télévision to asalaki mpe plainte à partir ya justice? Moto wana ake na justice, ake na justice directement. Mais le cas d'abord, ce cas ici, c'est aussi un cas où d'abord il fallait ekende na CSAC, c'est-à-dire autorité ya audiovisuel. Conseil supérieur audiovisuel. Pourquoi? Parce que c'est un journaliste et puis délit wana eza lié na mosala na ye. Il fallait akende. Ngoi Kasanji, il se plaint que bapesi ye droit de réponse te. Bon, nako expliquer likambo wana boye. Congo Dialogue, ndenge eza boye, baza na bacameraman na bango moko, ezoleka na chaîne YouTube na bango moko. Donc c'est à dire que soki nga awa, par exemple, na attaqué mutu na ye, par exemple ndeko Paul, naza na mposa koattaquer mutu, na attaqué mutu eke mutu wana, na ndenge ya journalisme, toza bajournaliste, toyebi déontologie, mutu wana oyo, mutu wana attaqué, il a droit à la réponse. Mais seulement, il y a un cas ici, toyebi journalisme, comment ça fonctionne au Congo. Ndeko Eliezer apubliaka banini na ye, ba émission na ye na bachaîne misusu, afutaka bisika wana. Alors na bachaîne wana ke ye ntango azomema élément, chaîne wana aza na mposa te ya koyeba c'est droit de réponse ou c'est quoi, il faut futa po eleka. C'est différent na Congo Dialogue. Omoni awa bakoyamba facilement parce que Congo Dialogue aza na bajournaliste ne, aza na chaîne na ye moko. Ndeko Eliezer aza Molière te oyo akolekisa biloko ofele epa na ye moko. Ngoi Kasanji azalaki na posa ya droit de réponse, bafaire circuler audio moko boye, toyebi kute soki audio wana eza ya solo te, lokuta wana. Bureau ya Ngoi Kasanji nde elekisi yango. Oyo ndeko Eliezer azosenga bango mbongo, azosenga mbongo explicitement te. Bango balobi baza na posa ya répondre, ya droit de réponse. Ayebisi bango, mais boyebi ndenge efonctionnaka, donc c'est à dire que boya na mokie na bino po epermettre biso droit de réponse wana, tofuta na bachaîne, toleka. Ce n'était que ça le problème. Bango balobi aboyi olekisa droit de réponse wana. Donc soki nazongi sikoyo na niveau ya justice bakani, donc soki olandeli yango, tu verras que problème ya ndeko Eliezer eza problème moko il fallait bamema yango devant l'autorité ya audiovisuel. Eza eloko ya komema dans la justice te. Et même si, supposons, ndenge basali boye, balekisi yango na justice, bakende yango na justice, mais eza eloko moko boye bako arrêté ndeko Eliezer te. Il faut bainterpeller, c'est cas moko te oyo bakosala en détention. Il est arrêté depuis hier, depuis avant-hier, je m'excuse, depuis avant-hier, bakangaki ye, azalaki na palais de justice, azalaki détenu kuna. Et voilà, jusqu'aujourd'hui oyo tozoloba, il n'est pas encore relâché, ce qui est infaisable. Elekaka 48 heures te, ata détention yango, détention préventive. Et na palais de la justice ekoma cachot. Kinshasa mobima, c'est tout un gros cachot. Hein? C'est tout un gros cachot. Ok, bacachot ezalaka partout, hein? Mais normalement, soki babi ke okende na justice, il faut azala na mwa liberté provisoire moko quelque Donc, part. C'est-à-dire que non, même pas liberté provisoire, il doit rester en liberté pendant que bazo. Ce n'est même pas un délit criminel. Eza nini, comment on appelle ça? Ba terme ya ba juriste nde ezokimanga. Ce n'est pas eza eloko moko boye qui n'est pas du département ya nini ya pénal. C'est un cas civil. Omoni. Donc c'est un peu ça. Eza eloko ya diffamation. Omoni ba biloko ya bongo. Omoni. C'est un peu ça. Donc eza cas moko, on peut pas l'arrêter. Il fallait ba interpeller ye, ba convoquer, ba on entend la justice et puis donc eza la phase moko préjuridictionnelle. Mpo na yo C'est-à-dire que ekomi nanu na niveau ya tribunal te. Mpo na yo, ndeko Eric Bokula, ka ya ndeko Eliezer, mpona koexpliquer bandeko nyonso ya Congo Dialogue oyo bazolanda biso partout na monde, eloko nini okoki koexpliquer bango par rapport ya arrestation ya Voilà, yango wana nazobakisa. C'est comme pour dire que ka wana, mpo na nga, c'est politisé. On se rappelle que quelques semaines passées, ndeko Eliezer autaki na Afrique du Sud, azalaki na Katumbi kuna, et du coup na retour na ye, omoni mwa coïncidence wana, ça donne que bakomi olinga basacrifier ye en fait, bakomi olinga basacrifier ye en fait. Donc voilà, mpo na nga, c'est un peu politisé. C'est personnel. Ngoyi Kasanji, d'abord, Ngoyi Kasanji, un gouverneur, depuis quand gouverneur alandelaka diamant? C'est ça son rôle. Question wana totuni te, diamant wana eza wapi? Po eza na mutu akufi mpo likambo ya diamant wana, mutu moko te batuni. Procureur de la République, ye ntango akelandela bapropos injurieux, badifamation, mais atuni na ndeko Elie nani, gouverneur te. Bo gouverneur, toyoki yo olobi bafingi yo kuna, mais diamant wana eza Oyo aye kofunda mambo ya diamant wana. Mais ye nde ifallait normalement bazwa d'abord de un, c'est-à-dire que soki eza bapropos moko boye, olobi ke, mais ne bapropos nga nazobimisa awa, ça n'engage que moi, ça n'engage pas yo. Omoni, donc c'est un peu règlement de comptes, bazosala barèglement de comptes contre ndeko Eliezer. Toyebi te soki c'est le régime entier oyo eza na nsima ya ndeko ya Ngoyi Kasanji to eza baproblème na ye personnel. Mais en tout cas, c'est politisé, ça n'a rien de simple, rien de journalistique. Eza problème moko na niveau est ce que Ngoyi Kasanji azwangi badiamant ya koteka mpo aleka na émission ya ndeko Eliezer? Eza juste mauvaise foi. Apréféré azwa mbongo wana, akende asoudoyer justice mpo bakanga ndeko Eliezer, olie azwaka mbongo wana, apesi moke oyo ndeko Eliezer asengaki, aleka na émission ya ndeko Eliezer, apesa droit de réponse na ye. Donc c'est un peu ça. Alors il est toujours en détention jusque là oyo nazoloba. Bajournaliste bakitaki, bajournaliste ya Kinshasa, ils s'étaient unis, bakitaki kuna sur place lobi, ntango babando, avant-hier, ntango bazolandela ndeko Eliezer. On a parlé de justice, mais beaucoup, je vous dis que il n'y a pas de justice dans le palais. Palais eza wana, mais la justice n'est pas là-bas. Sur place, on a pendant que bajournaliste baza wana, ndeko mosusu, journaliste engagé mosusu, Mike Mukebai, azalaki wana mpe na bato misusu. Alors bajournaliste bazalaki na baotia pression, mais attendez, bovandisi motu awa mpo bavandisaki etambola ye depuis bakangaki wana so. Mais yebi ke na esalema te eloko wana. Esalema te depuis. Journaliste mpena bafâché, mpena bapusani mpe baye mpe bavandi wana pendant 5 heures du temps. Babangisa sikoyo bajournaliste sur place. Un policier là, un agent là qui s'approche de Mike Mukebai sur place, ndeko wana abimisi mandat d'arrêt contre Mike Mukebai. Euti wapi? Nani asine? Mandat d'arrêt esala 6 mois, mandat d'arrêt 6 mois, esala 6 mois, mais bokangaka ete moto alekaka na batélévision chaque jour, azalaka na. Donc c'était pour ezalaki un peu trafic d'influence. Tala nano moko, et puis mandat ebimaka na poche. Bakangi mpe Mike Mukebai. Non, mais les journalistes bas'insurger contre wana, bajournaliste batelemeli yango na ndenge agete ti batikaki akende. Donc voilà un peu situation ya eloko wana. Bon, bandeko ya Congo Dialogue, bouti kolanda analyse ndenge ndeko Eric Bokula aza koexpliquer biso. Tomekana mpe kokomprendaka makambo mosusu. Omoi likambo mosusu, bakoza bayebisi yo likambo na lito ya kote oyo, yo oke mopanzi boye, oke kointerpréter na ndenge na yo, ezalaka vraiment kitoko te. Ndenge tomonaka mama babeti mwana na ye na voisin sans kotuna, sans likambo nini nakangi de ya liputa ye wana, welisi welisi, mbangu mbangu okende kobunda. Mais ntango mosusu mwana na yo azalaki na raison te. Mpo na nini kotuna te avant koagir? Ndeko Eric, balobi kuluna ekoti na assemblée provinciale, kuluna na Bakongo ekoti donc na ndenge ya moke te. Mopepe nango eza nini? Écoutez, ezalaki c'était na rentrée parlementaire. C'est la semaine passée, le week-end passé, il y a na assemblée provinciale ya Congo central, oyo ezalaka Bakongo. Alors en plein ouverture ya session boye, eza baimage eza na soki bandeko oyo bazolanda biso batalaki baimage yango, bayaya babimi na bamachete. Bizarrement, bato yango balati baeffigie ya PPRD, babimi wana, bapandi bato na ndenge agete na assemblée provinciale. Police, force de sécurité, force de l'ordre d'intervenir, bakangi quelques-uns et tout ça. Alors bakomi olandela yango. Alors sikoyo to analyser wana ezalaki information. Sikoyo to analyser, eza na le monsieur Mbadu, gouverneur ya kuna. En fait, pendant ouverture ya session na retour na nini, na rentrée parlementaire wana, il fallait baexaminer cas ya gouverneur ya Congo central. En fait, balingaki bavote motion moko contre ye po akende. Pourquoi? Mais gestion opaque. Oyebi kaka bagouverneur yango nde bazalaka, ayibi trop na kati ya province, donc bakoma kolinga balongola ye. Alors mpo aéviter eloko wana, on soupçonne que ye nde atindi bato wana, parce que bato wana balataki baeffigie ya PPRD et lui est du PPRD. Na kati oyo te, Eric, tozala nano baanalyste, tozala nano mwa baanalyste et puis analyse mwa moke. Pourquoi kobebisa baréputation ya baparti politique ntina niveau ya mo? Parce que nazongisi yo na mwa lisolo ya Thabo Mbeki. Quand le parti avait parlé, c'était la justice. Le parti alobeli justice, justice esala mosala nango. Ezalaki kaka na maloba, mais ezalaki na bitumba te. Mais comment kobebisa réputation ya baparti politique loka ba PPRD, baparti mosusu oyo tozotanga bakombo nano te, toyebi te pourquoi? Ntango mosusu PPRD mpe ayebi likambo wana te ke balataki bilamba, bapolo, baécharpe na ye. Bakonzi mosusu ya PPRD, bomeka mpe Congo Dialogue, mwa message ekende, bomeka mpe kotala likambo, parce que kotanga parti politique, kotanga mpe kolata mpe effigie ya drapeau ya esika moko, ezokobebisa réputation ya baoyo bazokamba parti wana. Nayebi te, Eric, mwa analyse moko ya bongo. Non, écoutez, moi je dirais pas que bazobebisa. Omoni, soki tobengi bango bakuluna ti, ntango ozobengaka un kuluna kuluna, obebisi réputation ne déjà. Obengi na kombo ne, c'est un kuluna. PPRD, c'est un parti qui s'est livré na babiloko wana ebele. Toyebi yango, toyebi comment le PPRD a fonctionné. Et puis nani aza derrière makambo? PPRD, toyebi, tomonaki babérets rouges, biloko basala na église catholique na Notre-Dame, bayaka kuna 3 bus mobimba. PPRD, toyebi comment barecruta bamaître mpona babiloko ebele. PPRD toyebi comment baattaqua basiège ya baparti ya opposition en 2016. C'est un parti oyo ezotravailler na une milice oyo babengaka jeunesse ya PPRD wana, mais qui s'est formé, a transformé en ce qu'on appelle Imbonerakure. Imbonerakure eza jeunesse ya parti au pouvoir na Burundi. Est ce que bakonzi na bango bayebi? Mais qui les forme, qui les encadre? Eza bakonzi na bango. C'est la ligue oyo babobenga Ligue des jeunes. C'est comme oyo tobengaka Force du progrès ya nini, ya UDPS, tu vois. C'est bajeune, mais sikoyo bajeune ya PPRD, ils se sont formés en milice. Tomoni, toyebi baexaction basalaka et ils apprennent ça d'où? Du Burundi, parce que parti au pouvoir na Burundi bazalaka na jeunesse moko boye basala neti milice. Donc bazobebisa réputation ya PPRD. Eza ndenge PPRD baza, ils ont cette habitude là, ils ont cette milice là baencadraka bajeune, bamaître mpo basalaka baexaction ya boye. Malheureusement, ils ne savent pas cacher nini na bango. Un monsieur qui, dans un pays comme ceci, un monsieur qui va faire des bêtises comme ça avec effigie ya elongi ya président de la République na polo, imaginez-vous un peu ndenge ezokitisa mboka. Qui attaque quoi? Qui attaque l'organe délibérant d'une province, donc représentant ya peuple na kati ya province, parlement et attaqué, baattaqué bango kaka boye. Et puis bao bakangaki wana, ntango balandeli bango, finalement il y a des rumeurs qui bamisusu bandimi que c'est le gouverneur qui est derrière ça. En fait, il y avait une motion de défiance dans lobaki yango, il y a une motion de défiance. Gouverneur wa bagouverneur bayebeli. Mbadu nani, gouverneur ya nani, ya ya Bakongo. Ya Bakongo ti Congo central, ya Bakongo. Voilà, donc c'est lui, donc il paraît qu'il y a une, parce que qu'est-ce qu'il voulait? Il voulait semer la zizanie kuna, à semer des ordres, comme ça, bah, dissoudre le Parlement. Comment? Bah, dissoudre le Parlement, motion eleka lisusu te. Omoni, omoni. C'est un peu ça, c'est un peu ça. Donc c'est comme pour dire une fois de plus que notre pays fonctionne vraiment, c'est vraiment une république bananière. Omoni, ça ne fonctionne pas comme ça devait fonctionner. Imaginez-vous un peu. Donc il y a tiraillement entre exécutif et le législatif et c'est comme ça qu'il se comporte. Alors, tokosenga na baautorité ya Bakongo, en tout cas baautorité, c'est-à-dire baautorité te, nazoloba gouverneur te parce qu'il est déjà impliqué. Nazosenga na police esala mosala nango, elandela makambo wana. Est ce que Eric, ozalaka mpe na, bozalaka mpe sûr na la police ya Bon, toyebi ya Bakongo plutôt? Police ya Congo en général, toyebi que c'est une police politisée. Omoni, police eza supposé ezala au milieu. Ebele bazoregretter, ebele bazoregretter, bazopesa bango ordre, mais ordre mosusu ezoya na nsima na bango. Mais c'est ça, yango nazoloba te, la police ne fait pas son travail. Police, c'est une force qui est supposée être républicaine, c'est-à-dire bazo travailler pour le peuple mobile. Il peut pas, à cause d'un penchant côté moko te pour un parti ou pour une autre opposition. Non, non, non. La police est supposée, et ça, la mosala, on voit dans des pays comme aux États-Unis, où on dit que président aza na position na ye, mais procureur alobi eloko mosusu, parce que procureur pe, il fait partie ya pouvoir judiciaire wana, tu vois. Eza une police na kati et tout ça, tu vois. C'est ça son travail. Aza wana procureur na biso, nalobaki yango na émission mosusu. Procureur na biso, mais ka yango mosusu yango ti. Ye sikoyo bandimi bakanga Eliezer, mais balandela yango ekasanji mpona diamant wana eza wapi? Diamant wana eza wapi? Mosala ya un diamant de 35 carats oyo ezobima, ebimi na mboka kaka boye, taxe te, eloko moko te, ebimi kaka boye. Est ce que oza sûr que se ebimi? Eza wapi? Bayebisa biso eza wapi, eza wapi kasi? Bandeko ya Congo Dialogue. Et puis ça se retrouve entre les mains des particuliers, ndenge nini? Et c'est un gouverneur ye moko moto akomolandela yango, diamant ekomi ya ye. Mais quand même, quand même, quand même, quand même, c'est ça un peu. Alors la police, quand je dis la police, je dis le pouvoir public, hein, il faut garder moi neutralité. C'est ça qui fait un pays, c'est ça qui fait un état de droit. Ndeko Erik, touti kolanda yo, olobi mpe mwa baanalyse mosusu oyo omeki kofaire comprendre bato par rapport, mais na ngai natuna yo sujet oyo ya bamachine ya vote. Place oyo bazosala yango, banie ke bango te mutu bazalaki na but, donc toloba bango te mutu bazalaki bafournisseur ya bamachine wana. Non, baza bafournisseur te. C'est-à-dire, qu'est-ce qui s'est passé? Que Corée du Sud, c'est le pays où on fabrique, eza neti Pays fabricant quoi. Non, oui, eza pays oyo bazofabrique yango, mais eza ya l'État te, eza compagnie, eza ete compagnie privée. Par exemple, na Congo wana, yebi te esi compagnie privée nini eza oyo tokocompare. Nalinga nasala mwa comparaison. Bon, mpe toproduisaka eloko te. Mapa. Bon voilà, Pain Victoire. Soki ezalaki par exemple ke Pain Victoire totindaka yango ti libanda, soki ezalaki ou bien voilà, non, tozwa ata babrasserie, tozwi Bralima. Soki ezalaki ke baproduit ya Bralima par exemple, soki ezalaki ke totindaka yango ti libanda, ti Angola et tout ça par exemple, c'est le même cas. Alors on fabrique ça en RDC, mais ce n'est pas une compagnie ya l'État, eza compagnie privée. La Corée du Sud, c'est un pays libéral, économie banango eza libéralisée, c'est-à-dire que okozala oza na compagnie na yo, ozosala makambo na yo, tu vois. Alors compagnie wana nde Miru System ezalaka na nini, na Corée du Sud. Mais gouvernement ye moko apesi sikoyo opinion na ye. Gouvernement alobi nini? Nazopesa ka Pain Victoire. Gouvernement congolais ayebisi Baangolais: pardon, bosombaka mapa Pain Victoire te, ya mapa mabe. Mais seke bamachine wana eza mabe. Eloko Corée du Sud elobi yango wana. Elobi baa na droit ya kotelemi, ya kostopper bango te. Eza business bazosala na kati ya mboka na bango, bafutaka taxe. Bayebisi biso déjà ke bamachine wana eza mabe. Tala niveau ya discrédit, tala niveau. Et on se pose la question: mais pourquoi Corneille Nanga azokangama na bamachine na bandeko? Corée du Sud alobi: bandeko Congo, bosomba bamachine wana te, eza mabe. Pourtant Corée du Sud kutu ifali nde ekotela Miru System. Pourquoi? Parce que ekotisaka mbongo. Baliaki mpe mwa mike. Oui, baliaka mbongo na mboka na, mais bango balobi te. Baboyi baproblème. Machine wana eza mabe. Donc imaginez un peu niveau ya likambo wana. Donc bamachine wana, nalobaki yango, nakoloba yango lisusu, malheureusement temps eza ebele te lelo. Machine wana eza juste mpona kosauver pouvoir en place, tu vois. Omoni pouvoir en place ndenge eza boye, ils n'ont aucun bilan à représenter. Bagéraki 5 chantiers, tomoni eloko te, chantier moko te etikala okóma na suka. Donc ils savent que soki tokei na élection, bakoleka te. Bayebi ke opposition baza na batête forte. Soki otali basondage, tolandaki basondage bapubliaki, plus de 2 3 organismes epublié basondage, bacandidat nyonso oyo, candidat oyo potentiel ya majorité présidentielle, bango nyonso bazobima na ba 00,2. Donc mutu neti Aubin Minaku, donc ye na kati ya parlement nanu oyo agéraka awa, ata soki basali baélection kuna, kaka parlement yango moko akozwa ata 2 te. Nani ndeko mosusu wana boye, l'ancien premier ministre Matata, ye soki vote lelo ya présidentielle, ye kaka bato baétudiant ya université na ye oyo asali na Maniema na nde bakovote. Donc tu vois, bacandidat na bango, ils sont pas forts. Sikoyo solution etikali moko mpona ko baleka, il faut tricherie. Machine wana eza bamachine moko, mais badocument moko eglisaki na internet, bango balobi eza badocument lokuta. Bon, toyebi te soki eza ya solo ya lokuta, mais des documents qui montraient que PPRD epesi liste ya bacandidat bango, il faut bakotisa bango déjà na kati ya machine, baza déjà na kati ya machine wana. Merci beaucoup. Donc bakobeta vote boye, donc ekozala yo ovote nango ngai, mais ebimi nango mama Francine Ngebe, yo ozovote nango ngai, mais machine ezoloba kuna ndenge mosusu. Donc rôle ya machine yango wana, yango na opposition il faut atelemela. Ndeko Eric, opposition atelemela bamachine wana. Biso mpe bandeko oyo tozolanda, baoyo nyonso toza partout, soki eza malamu, c'est bon. Soki mpe eza mabe, Nzambe ye moko ayebi nyonso oyo ezoleka na kati ya mabele, mpo biso nyonso tokokufa. Tokómi na suka. Ndeko Eric Bokula, nangaki naloba kaka victoire ya ndeko Félix Tshisekedi epa na yo esalaki yo ndenge nini, mpo akomi déjà président? Akomi président ya UDPS. Oyebi que la dernière émission tosalaki na yo sur Congo Dialogue, tobandi olobela justement sur élection wana. Ezaki, en tout cas UDPS apesi bato leçon, c'est à dire que ezalaki baélection moko en fait niveau ya démocratie. Nayebi soki eza likambo héritage. Contradictoire, non. Ndeko Félix a gagné avec 98%. C'est pourquoi? Parce que d'abord il est populaire, il est très populaire, et puis il y avait quatre candidats au début, deux ba désisté, ba ye côté na ye. Candidat mosusu wana, il n'était pas assez fort et puis ayebanaki te. Et puis Félix aza na oran et puis Félix a travaillé dans le rassemblement, il a un bilan à présenter. Omoni ndenge akambaki rassemblement. Omoni, parce que c'était lui le président du rassemblement et ah, il a quand même, donc c'est voilà, ce sont des élections où balobi congrès PPRD PSA ezosalema kala mingi te. Alors bapesa biso exemplarité wana ndenge touti omona na UDPS, bango mpe basala. Sans désordre. Sans désordre. Sans bitumba. Et puis non, et puis ezala transparent, tomona bacandidat ndenge baye, badébat ezala te ke kuna moto aza oyo autorité morale na bango asi aponaki na ye soki nani akozala kuna. Eric Bokula, mot de la fin na yo mpona conseil na yo mpe, et puis na bandeko ya Congo Dialogue, et puis na opposition. Non, en tout cas voilà, nalobi yango. Écoutez, mboka na biso eza ezoleka étape moko historique et yango namoni babiso misusu toza tozondima toujours koyaka awa malgré barisque yo olobaki, malgré barisque oyo tozomona na kati ya mboka. Mais on est là pour dénoncer, tofongola bandeko misu. C'est parce que soki population afongoli misu te, il y a personne qui va venir nous sauver, il y a personne qui va venir nous sauver. Occident surtout, bandeko baza na diaspora, Occident kuna alandaka nde baintérêt na ye. Donc aussi ntango bamonaki motu moko azoreprésente baintérêt na nde, or que biso nde il faut to imposer oyo tomoni ke akoreprésente baintérêt ya biso bacongolais. Merci beaucoup. Bandeko nyonso ya Congo Dialogue oyo bolandi Eric Bokula, mopanzi sango ya monene ya mboka na biso Congo, et puis ngai oyo ya bino Paul Star. Malembe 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 tokokoma. Balobi Francine Ngembe, merci beaucoup na opportunité nyonso ozopesa ndeko ya biso Trésor de King. Pourquoi pas bandeko nyonso baza na États-Unis, tosha ono ya Edombi ya Kadeti Dembo, balobi Mado ya Kake na Pointe, Jeff Opela, et pourquoi pas Otiza Okito Loa, balobi Japonais Okito, masolo kitoko. Tobosani te Sisi la Japonaise, Die Edingwe, kala te bozomona bafilm ya solo mpona aza kohonorer papa na ye, mpona kosala bilan ya histoire ya Edingwe moto na ngenge. Et pourquoi pas tokoremercier oyo azalaki na nsima caméra, Trésor de King, masolo kitoko. Puis tokolanda analyse, toujours analyse na baémission, na baactualité oyo nyonso ezokoya. E napesi bino kaka toujours mbote, mbote na mbote. Merci beaucoup. Wapi bolingo, Francine Ngembe? Wapi bolingo, Francine Ngembe? congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.